Bandeko, lisolo oyo elekanaki na kati ya bus. Lolanda nga malamu. Bino moko luyibi, soki olingi kokende na Boma, soki oza na voiture na yo, okozwa voiture okei na Boma. Soki omoni moyen te, okozwa bus. Lolanda nga malamu. Na bus, ntango bato nyonso baya kozwaka yango pai bakutanaka wana kote ya Mariano wana, bato batundi wana, misusu baya kozwaka yango na nzela kuna ya kote ya Moulard kuna, kozwa babisi oyo nyonso eza kokende na Bakongo, mosusu ekokende Matadi, mosusu ekokende Baboma, mosusu Mwanda, mosusu na Tiela. Tata wana, lolandaka malamu, tata wana bandaki kobela maladi oyo babiengi ya tuberculose. Bino moko loyibi, soki moto akobela maladi ya tuberculose, abanda kokosola ntango nyonso, abanda kobwaka basoi ntango nyonso. Bino moko loyibi. Sikoyo tata wana, lokula moni ya kozwa bisi wana eza ekomema bato ebele, alobaki: "Ah, malamu nazwa molangi, hein." Azwi molangi oyo ya masanga ya monene, nalobi bien, masanga oyo bamelaka, bière ya vide, po aboyaki kozwa molangi oyo ezalaka ya masanga ya sukari, mpo eza mike mingi. Azwaki oyo ya monene mpenza ya masanga oyo tobiengi babière na Kisasa. Ezalaki na masanga na kati te, ezalaki ya vide. Alobi: "Ntango nakokende na nzela, soki nayoki kosukosu, nabwakaka soi wana na kati ya molangi wana, olie na kati ya bakiti wana, nakomona ndenge nakobwakela basoi te, mpo ekozala bien, ekozala malamu te, mpo toza kokende na bato nyonso ebele." Sikoyo ntango tata wana bamati na bisi, ake kovanda na ye na kiti ya nsima, mpo alingaki kozala na katikati te, alingi mpe kozala liboso te. Bandeko, lolandanga malamu. Bisi wana ebandi kokende, longwe na Molare yango wane, baleki na Ipene, bango wane baleki na nini, na Mitendi kuna, bango wana bakokende. Tata wana sikoyo akosala ndenge nini? Soki posa ya kosukosu esali ye, alingi kokosola kosukosu te, mpo bato nyonso bakobanda kotala ye. Okomona kaka agumbami na se, akamati molangi wana, atie na monoko. Nzoka ntango akotia molangi wana na monoko, aza kobwaka bacrachats na ye na basoi nyonso na kati ya molangi wana, po ezalaki, nalobi na bino malamu, molangi ya masanga. Soki agumbami na se, atie, abwaki, atie na se ya kiti pai avwandaki. Baza kokende, bandeko, baza kokende, baleki Kasangulu, bango wana baye koleka Madimba, bango wana bakokende Boma, eh? Yo moki bisi wana soki komema, tala bato batundi, bakokende. Tata wana soki kaka ayoki pusa ya kosukosu, agumbami na se ya molangi wana, abwaki basoi na ye na kati ya molangi wana, avwandi na kiti. Nzoka tata moko azalaki na katikati wana. Tata wana azalaki soûlard, amelaka masanga mingi. Sikoyo ye soki abaloli miso, atali tata wana na nsima, alobi: "Ah, tata wana aza na nsima kutu aza nde malamu, mpo amemi molangi na ye ya bière moke moke, na komona soki agumbami amedi, soki agumbami amedi." Ah, ye mpenza posa ya kosenge bandaki kosala ye, kasi moyen asala autrement ezalaki te. Bandeko, bolandanga malamu. Baza kokende, baleki Kimpese, baza kokende, baza kokende. Bino moko loyebi, na nzela, soki tozwi bisi, toza kokende na nzela ya Bakongo, bino moko lomonaka soki motu lere ntango mosusu libumu eza kosala pasi to alingi ya se soulager, akoyebisa chauffeur: "Kanga mawa." Akoti moke na zamba, chauffeur atelemi, aza kozila ye wana. Soki awuti kuna, azongi, ale lokontinue nzela. Po bino moko loyebi, na nzela wana batoilette publique boye lokola ndenge biso tomonaka na Putu awa ezali te, mpo eza kokende nzela ya Bakongo. Bandeko, tata wana ntango akiti, akei na zamba, tata wana mosusu oyo azalaki na pusa ya masanga, ntango amoni tata wana akiti, atelemi, aza kotala, aza kotala, alobi: Azongi na nsima malembe malembe. Bino moko loyebi, bisi soki eza kokende, bato mosusu mona alali pongi, bato ebele balali na bango mpo bakosala trajet ya molai. Tata wana kembangu kaka na nsima kuna, agumbami na se, abandi komela, ameli, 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 azongisi molangi yango na pembeni, azongi, aye kovanda na kiti pai avwandaki. Ntango tata wana mpe aza kokota sikoyo na bisi, abwaki miso kuna, moni mutu wana lokola awutaki na nsima na kiti kote ye azalaki. Tata wana atelemi mbala moko, alobi: "Chauffeur, tanga bisi awa, kokende nanu te." Bato nyonso: "Nini boye?" Bato nyonso bazalaki ya kolala balamuki: "Likambo nini boye? Toza kokende mosika na Bakongo kuna na Boma, bongo yokanga bisi boye, tokokóma l'heure nini?" Alodimisa ngai, soki nakoloba boye ezali danger public. Danger public na likambo nini? Bato nyonso bavwandi. Oh, likambo nini yango? Chauffeur alobi: "Papa, luba nano po toza tozwa ntango tokende." Alobi: "Naza koluba boye, oyo nyonso asimbaki molangi na ngai oyo natiaki na se ya makolo wana na nsima kuna, ye moko atombola mosapi. Nani moto asimbi yango na kati ya bisi awa? Nani akolakisa mosapi?" Bandeko, bato nyonso bavwandi kaka. Naza koloba na bino malamu, mutu nyonso oyo akendaki kosimba molangi oyo ngai naza kotia na se ya kiti na ngai wana, aluba nani moto asimbi yango. Bandeko, na tata wana akendaki mbangu, avwandi kaka nie, po soki alobi boye ekozala soni, abibi lokola moyibi. Tata wana babi: "Oza kolekisa biso ntango, bisi tokokende mosika." Tata wana alobi: "Chauffeur, oyo nakoloba ezali danger public." Bato nyonso soki bayoki nkombo ya danger public bakokamwa. Mais likambo nini yango? Tata, luba likambo nini ezali na yo, oza kolekisa biso l'heure, ta tokokóma na boma l'heure nini? Bato nyonso: "Luba kaka ko, papa, luba." Alobi: "Tala, nalobi mbala ya suka, moto oyo atelemaki, akei ti na kiti epai ngai navwandaki, asimbi molangi wana, ye moko alakisa mosapi na kati ya bisi oyo tovwandi." Tata wana asimbaki molangi wana, avwandi lokola kutu ye te, ye kutu akosala lokola aza kolala, nzoka ezalaki ye. Mbala moko tata wana alobi: "Ezali danger public. Mpona nini nakoloba danger public? Ngai ndenge loza komona ngai awa, nabelaka tuberculose. Bino moko loyebi, biso bato ya tuber tokosolaka mingi. Lokola bisi oyo toza kokende mosika, nalingaki kokosola-kosola ntango nyonso te, point l'heure mosusu nakoki moni tuberculose ezalaka contagieuse. Soki oza kokosola-kosola mingi, moto aza pembeni akoki kozwa yango. Yango nabandaki kogumbama na se wana mpo nazwaka bacrachats na ngai oyo nyonso eza koyela ngai na monoko, nakobwaka kaka na kati ya molangi wana." Mais ntango nawuti na zamba na ye, namoni tata moko azalaki awuti kuna na nsima, ye mbango awa. Yango nakotuna motu oyo akendaki na nsima aya koloba soki nini mpo nayebisa ye, adingi koloba te. Donc ngai ndenge toza komona ngai awa, nabelaka tuber, nazali na tuberculose. Donc molangi wana toza komona na se ya makolo na tie wana ezali molangi ya masanga te, ezali molangi oyo natiaki na se po soki nakosoli bacrachats wana nyonso, nabwakaka na kati ya molangi wana. Bandeko, ntango alobi kaka boye, bamona kaka tata wana oyo asimbaki molangi wana azalaki na kati ya bandi kolela: "Ngai ye, ngai nakumi contaminé ya ye." "Nakufi na nga kaka, nabungi na nga kaka, nabungi." Bato nyonso, bino nyonso nomati na kati ya bisi oyo, tokanisi bato kutu ba homme d'affaires, po tomonaka bato soki bamati na bisi oyo bakokende na boma, ntango mosusu bake kodédouaner bavoiture na bango, bake kodédouaner baconteneur na bango. Bongo yo tata oyo mobimbo mati na kati ya bisi oyo kokende na boma, oke koyiba masanga. Yo okanisaki masanga, omoni sikoyo omeli bacrachats. Tata wana bandi kolela: "L'hôpital eza pembeni awa te, lumema nga na bebie, na bebie." Yango moni bandeko, napesaka conseil ntango nyonso: soki omati ata na bisi, ata omati na taxi, ata omati na train, soki omoni motu moko akosala bageste wana, lukeba, okoya komela, yo kokanisa masanga, nzoka omeli oyo biso tobiengaka na Kikongo bakololo. Yo moko oyebi pai nini ekomema yo. Attention, attention, soki motu akogumbamaka na se, akotelemaka likolo, attention, okende kosimba biloko na ye. Yo okokanisa masanga, okokende kosukela na maladi oyo okanaki te, ozwi yango ya ofele, papa.